ce monde, il opère tant des miracles. Les natous en position avec la Coran, la lumière, ensemble et à l'unisson. Des voleurs! Elombe, Yesu lobe mo
na koma elombe yango te na yakoko besa nzambe na ngai ei pampa ei mama ei papa ei mama oyo atalelaka Yesu ayokaka soni jamais oto ataleli Yesu Yesu akotika ye te oyo tielike mpa nzambe Yesu akobwaka ye te ei papa e ei mama e Emmanuel Mugisa telema tobinela nzambe Zakomba.